Soki omoni babengaka Ferre Gola danger, Ferre Gola mosusu babaka Ferre Gola danger, po ayembaka na principe wana ya bato wana misato. Soki omonaka vrai na biso na badutaka na ye mpo na principe wana misato, azalaka te. Tala mpe age. Age nini? Tala age ya Jean Goubald, tia aleka. Apparemment Koffi aza mokolo ya Jean Goubald. Age Jean Goubald nango, tia asalaka befort aleka Koffi, ezwa combien de temps? Légende ya Koffi, légende ya Ferre, ya Fally. Wera, JB. La légende. Wera légende majeure. JB légende majeure, Ferre, Fally ba légende mineure, ba jeune légende, baza ba légende. So Raf Ngindu, félicitations pour la promotion salaka pour na artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demandé, il y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci site oume. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Likolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindu. Congo Promo. Wata plus Wata na les boss là. Congo Promo deux fois T avec le boss Raf Ngindu. Innoss'B les jeunes leaders. Artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Bonjour, bonsoir à tous les abonnés de Congo Promo Télévision. Je suis Belor Louzeidio, votre présentatrice sur Congo Promo. Bonjour à toi, mon DG depuis États-Unis, Monsieur Raphaël Ngindu depuis États-Unis, Nakata Dallas. Bonjour à Maïng Ngombo, bonjour à Montréal, sur ma caméra Cédric. Bonjour à tous les abonnés de Congo Promo Télévision. Très chers amis internautes, kaka ndenge tolobaka, l'actualité nous oblige. Awa nazanga moko te, naza avec Blana Mosaka, oyo bomesana komona ye, pe asali carrière solo na ye. Montréal fongola ba image, ba internautes nyonso bomona Blana Mosaka, oyo toza na ye sur le plateau, à qui déjà je dis bonjour Blana, bonne santé. Bonjour, bonjour, napesi mpe mbote na prêtre Raf Ngindu, patron ya chaîne. Bambote na nyonso tozali Congo Promo, mabele oyo chez biso. Binale tolobaka na proverbe, question nanga réponse, papa na Nzambe nani, couleur ya mopepe nini, océan suka pe fin du monde eza jour nini, yango nde tozanga ba réponse, tout etikali to répondre sauf rien. Soki natali, namoni Almadog, baron de la ville, namoni Elombe Spak Amba, fondé du pouvoir, namoni Jina Mamale, Mamale ya bajina bilamba ebele, Ben Ngombo japonais, encore et toujours bilamba ya kosakana te. Ben Ngombo, bambote na yo esika ozali. Donc soki namoni lisusu, namoni le beau Sins Molongolongo, ve nanga place oyali, bamongo, bambote na yo. Kiki Mafolo, ve Fabrice Mafolo, vie ozobenga te, ozoyamba te, ezosala ve te. Oyo petit na yo lwataka makambo kala mingi te, donc yamba ekosala biso bien. Namoni lisusu Fabrice, namoni lisusu Fabrice Gitamvu, moto ya mbongo ebele, patron oyo asambelaka. Taka moto ya mbongo aluka bato ya kokabela, alimbela ye mona nzela, aluka bato ya kokabela. Omona bambote na yo Fabrice Gitamvu, ye nde kolo nzembo wana ya mobali ya soni, Baltazar tueur de femme, mobali ya soni. Nabe bakobima mpe bakobima te, mibali ya soni bakobima. Donc bambote na bino esika ozali. Mare aleki na nga, maka petite sœur, aza kaka mama leki, Debora Sampala, napesi ye bambote esika azali, mwasi ya pembe. Donc bandeko tu balingaka Blana, bozala na branché mpo mbanga eye plus champ, mbanga plus champ. Babeta barumba bakofi. Te, babeta na bango danger. Toyozongisaka bato ke Lwambo na Tabulei Jeff nde baprêtre. Ozo comprendre? Koffi Olomide prêtre, Papa Wemba prêtre, ozo comprendre? Ferre mpe na Fally baprêtre, ozo comprendre? Fabregas prêtre na ndenge ya système, ozo comprendre? Echecheri echeche. Voilà, très cher ami internaute, toza na Blana Mosaka, malobo mboka ngai baréponse na ye. Blana Mosaka, tolali tolamuki, toyebi na latino epa vie na biso Quadra Koraman, Koffi Olomide, Sonia Mbeli, babetaka likofi te, okei mbala moko espace wana nyonso, makambo wana nyonso otikeli yango nani? Charge wana nyonso mema ya latino, komba akei, yo okei, botikeli babi adu to nani? TV natalaki na répétition mo batindeli ngai abi azwi moto aremplace ngai. Otala video yango te, naotindela yango. Abi azwi moto aremplace nga. Donc nalingai mpena ezala bongo, mpo ngai nake ebotolaka micro ya Chabron. Micro na ngai wana ozoyembela wana hippodrome, sangaka azali opekisa bagako te. Christophe Azali eloko ya maître Mindala sabi mabele faso naza bien champion zible, bayoka so abeti yo likofi, ata batio na morque ya cinquantenaire, opola kaka. Ridi Manzala, bamasa na ngai lor 90 90 prod, Grâce Itwa ya ba Grâce. Donc mbote na yo esika ozali. Bila na mosaka kolongwa na Quartier Latin, otindaki lettre, ezalaki? Nalongwe te, naoke Quartier Latin Fashion. Tosaka loi taka transition fashion. Mais vie eyebi ke yo olongwa te. Te, ayebi na longwa te. Mais yo osali déjà orchestre, noza bamusicien, ozorépété mardi, jeudi. Yosaka nolongwa pa Kofi, olongwa nde. Eboyi olongwe, tosali déjà orchestre. Siko est modogo asalaka kadema, yaka oyemba su maloba ya Nzambe nde. Ayemba na hippodrome te. Mais opesi déjà bakoko mpo nzembo wana oyembi, mwa bamusicien no mpe batie mwa bakimketi. Bango toreprésente bango na nzembo ya Bidia, baoyoka yango mpe nzembo ya Bidia. Voilà, Kofi Olomide aremplace mpe Fally, mais simba te. Lelo aremplace Blana, est ce que osimba? Aremplace neti nde? Yo bi ape aremplace yo, azwi mutu mwa baremplace, alobi na video te. Ah, Ramba azwaka chanteur aleki Fally, ozolobaka yo aremplace nde. Aza chanteur aleki Fally? Oui, ombakola. Omba aleki Fally na chant. Mais babi vie Rambo aregreta ne Fally ti lelo. Aregreta Fally. Aregreta Omba. Oh, aregreta Fally. Te, Omba. Parce que na bana nyonso, babi Fally amibenga numéro 1. Omba. Eh, Blana. Pourquoi kakanga bawa ekinga na nyonso bazali nini nazalango nazolanda kakanga aregeta na Omba, Omba Kofi moke vera mozo amati te, towana Omba, towana Kofi na biso pepele, tozalaka biso na bakere, tosiama Omba. Wana génération après Fally. Fally ayebi ata di nzembo ya lead te ya Kofi, di nzembo ya Kofi. Ebandeti bavoko wana nyonso ya ti na quartier. Ayaka na ye, ayebi bakere, mais ata natala bino na bajine oliaki kotuna yanga te, so bomonelanga te neti oyo Fally, Fally, Fally. Bolingaka azwaka badroit d'auteur na kombo nango biso tu bamisi ya Kofi, prêtre eza Kofi, tosolola mpe Kofi, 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 prêtre Kofi. Kofi aza patron Kofi. Mais baboyaki epa Jean Goubal, aza légende. Ok, toa patient, tozelaka Jean Goubal ndenge aolekela Kofi un jour, etala mpe age. Age nini? Tala age ya Jean Goubal ti aleka. Apparemment Kofi aza mokolo ya Jean Goubal. Age Jean Goubal na nango ti asalaka befort aleka Kofi, ezwa combien de temps? Mais avandisa da kombo. Obi. Avandisa da kombo. Jamais. Na Afrique centrale bayebi da Jean Goubal. Bayebi. Oui. Légende ya Kofi, légende ya Ferre, ya Fally. Wera, JB. La légende. Wera légende majeure. JB légende majeure. Ferre, Fally ba légende mineure, ba jeune légende, za ba légende. Comprendre? Yango bani aza légende te mpona carrière na ye asala maintenance te, atelema te, abetaka moko nzawenda neti kaka Mirage abeta to ba Mirage so légende. Mirage mpe abetaka mon bébé na ye wana, akenda na ye. Ekenda nango, avandisaka. Fabrigaz, ozo comprendre, aza légende mineure. C'est-à-dire légende mineure, c'est-à-dire? Oh. Déjà ba combien d'années yango depuis bino aza kaka 14 ans déjà. Bon, Innocent bima ya 2010. Ah oui? Innocent bima ya 2010. Oh, na ndenge bato ya musique, ba autre musique. Innoss'B légende, légende Innoss'B abeti trop. Voilà, nous continuons toujours avec Blana Moussaka. Blana Moussaka, concert ya Redi Amis na kati ya Paris, omoni yango ndeni? Félicitations. Bozalaki ya tia date, tia date, omoni mpe Werrason na tia date le 15 février na kati ya Arena, Grand Arena. On dirait banda tobandi awa, actualité nanga eza te. Tokota na actualité. Te. Nakota na Tosuka wana, tobapela makambo nanga ekomi nini? Bon, tosusa makambo. Oyambi analyste oyo, oyambi leader lokwa Blana. Nayambi Blana. Te, jamais. Tosusa makambo ya Miss. Sosoki makambo nanga te, na oloba so. Natuki makambo ya Blana. Ekomi trop. Tobandi wapi? Tobandi Fally, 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 Jean Goubal, Redi, Werrason, respecte bango bana. Mosaka. Wera na Pi Roger. Aza na Odile Manzaka, aza na Sankara de Kunta, Fally aza na Djino Liaki, aza na Tele, aza na Boloke. Comprendre? Ferre Gola ve na nga Bataringi. Aza na Gouv, aza na nani, aza na nani. Ozo comprendre? Fabricas pe aza na Gina PMF. Yo bande ovandaki awa. Bon, blana mosaka kasi. Yoka moto ke na nga bo. Bana wana eza album na nga te. Bana eza ba musiciens na nga. Mais album na nga ba titre na nga nazobimisa ba nzembo na nga. Natunaki oyembela ngo nani? Meme eda beti Bataclan aza na bato bakosalela makambo wana tu mosala makasi bongo pene opesa nga ya grand boulot. Lwataka oyembeli yango nani? Lwataka eza album mobimba nayembeli bato ebele eza na kati bazela yango le 15. Bato wenge baloba ekomi bato wenge bosomba babillet bosala 20 et plaisir botondisa salle wana. Merci na bayi lokanto Bataclan kitoko tiela biso siko 40 000 places. Sepeli non siko tokomi place ni. Toza na kati album. Obi kobeta album. Toza na kati album. Ya kosenga po ezalaki te ya question. Eh, na bandaki nango vraiment. Ba internet nyonso bola na bandaki nanga na makambo. C'est bon. Voilà, Blana Musaka, Lwataka. Lwataka eza na combien de nzembo na kati, eza combien de générique? Lwataka tozobeta. Lwataka. Lwataka tozobeta. Lwambo tabula ina kale. Ah OK, Lwataka. Lwambo tabula ekale je. Pourquoi c'est mal Lwataka? Pour nous valoriser trois grands ancêtres, on a bâti ba pierre. Okota pe Blana Musaka, kombo album. Non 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 non. Lwataka. Lwambo tabula ina kale. Oza combien de nzembo, combien de titres kuna? Ba titres ebele mais tobimisa moko moko. C'est quoi le jeudi tobimisani? Eh, le 15 plutôt tobimisani. Mobala Soni, Balthazar. Ah, oyembeli bien na biso Fabrice. So ba Fabrice Itanvo aza siko conseiller, azoteya mobala Soni wana fa changer, fa lever ndenge ya lovaka na Lydia Gitanvo. Moi siko ba nzembo wana yo moko moto okomaki, moto akomelaki yo comment? Te nakomaki yango moko. Yo moko ozwaki mpenza temps okomi obule, mais est-ce que omona te ke ba album eza ebele sur le marché? Babina File baza, ba Patrick Beckham baza, bato ebele baza vraiment na ba album. Merci bazala lisusu makasi, babakisama lisusu biso mpe toya. Ba générique. Nde otala miso yanga boye, ba miso bato babangaka. Te? Nga bangaka. Générique. Ezali? Ekulo jeke. Jeke eza fufu ya ba wara. Oyebi mpe ba chanteur bakoma koma mpe bakoma kobwaka mpe na animation. Ba betaka kibinda koyi. Kibinda chanteur animateur. So imitango kuna. So bongo. Bino bana kitambo. Okosala biso mwa a cappella mwa na kati ya nzembo ya Fabrice. Libala mboka ya plaisir, pourquoi toujours nga nalelaka o? Baleki na ngai ya quartier bapesaka nga respect, bango nde bakoma bambanda na nga. Oyo mobali ya soni o, babengake motakala ya Kinshasa. Partout, partout, kokitisaka bagondoro, c'est bon. Voilà, Blana Musaka, là tobimisaka album, premier album eza lokola bébé na yo. Botisika, mwana liboso botisika. Totala côté positif na côté négatif. Sauf que album côté négatif. Otali na positif. Te na bi totala positif na négatif. Siko suka na positif, nga na négatif. Blana Musaka, album eza ebele sur le marché, nga na obanga, nga na mopanzi. Yo faut banga po oza mobangi. C'est normal, est-ce que que Satan soit sali mabe. Boka mango. Normal yo faut banga po oza mobangi, na funa ndima po naza mondimi. Te Blana Musaka, premier album, il faut beta, il faut yoka. Ozo banga te. Yo faut banga po oza mobangi, na funa ndima po na mondimi. C'est fini. Admettons que. Admettons pas na na pesa visa te, azwa visa ta kota te. Suka na njili DGM bakanga ye. Akota te. Bonjour amis internautes du Congo Promo. Nous sommes toujours avec Blana Musaka. Blana Musaka. Ba Madilu système baza, bazalaki, baleka bakufa déjà, ba papa oyemba bakufa. Yo moni noka 3 personnes ont valorisé bango. Bango tu ba imiter 3 personnes wana. Soko moni ba bengaka Ferre Gola danger, Ferre Gola. Muso ba Ferre Gola danger. Po ayembaka na principe wana ya bato wana misato. Soko monaka vrai na biso na ba doutaka na ye. Po na principe wana misato azalaka te. Comprendre? Ayaka kima yango po aza moto akokaka principe wana te. Ya balobaka Ferre aza danger po na principe wana. Mais tomona pe ba kuku matatu malamba Kongo. Akupa nzunzing. Tomona mpe bamusicien ya biso mosusu baimmortalisa bamadilu système. Olobi? Bamusicien ya biso mosusu. Oki te ayaka akimaka mais aza nango te. Aza rumbiste te. Yango balobaka Ferre Gola aza rumbiste. Basolo vokola na kati ya quartier la te. Ozongi sous latine? Te, nazongi kasi ah. Topesa ata mwa éclairage moke te ebla. Jean toyembanga bokende boluka nzembo molili na YouTube nayembaka masta na nga Izo Lindalala, Izu Lindalala na Omba na Quadra toyembango 4 personnes. Bokende boyoka yango Nuit de chagrin molili boyoka vocal ya prisonnier eza wana meilleur solo vocal ya disque wana eza yango wana na beta bato tout. Oh. Na baboyi ka bano mimona ngai ancien na beta bato. Eno tala ti. Bo après ba na biso ba soleil na masa na umba aye kosala ba vocal ya danger na latino. Au dernier lot ya ba vocal ya danger. Umba ti. So après umba ntasali vocal ya danger na. Yo. Blana ti. Oh. Bona. Po ba bia yuso ya bia. Babi adu kasi na baomba te, babi adu na baomba te, babi adu moto akala te. Aipolwe, aipolwe lele, aipolwe, aipolwe vinwe. Ola bana bana kasi kasi aipale mwe. Turuta turuta zamba. Wo, babi adu. Mapre wana. Tokomeka kaka na papa, attrape mama. Fallait prisonnier, prisonnier. Prisonnier, comme kozala condamné na prison ata après la mort na yo amaral cadavre na yo ebengama prisonnier pour l'éternité bébé ye amara blono molomolono donc mais blana musaka eza goût leader obelelo bongo. Mais blana musaka atela te ya babla ya bablana abatangaki yo. Tala blana musaka, excuse nga nazonga so mwa mokie kaka babi quartier te na biso ya bachabon te batanga ye na yo molo quartier te ya babla ya babla na musaka batanga chabon. Mais blana musaka nazonga na mwa mokie kaka mpo naokende masolo ya babenin bamaroc nayoki awa blana musaka pourquoi bamisi ya Kofi bolongwa kaka parce que Kofi afaire voyage na bino poto te. Wana mamu yo yokai na nzela to eza mambo ovandi awa te makambo oyo bato mama nga so kwata no apesa ndenge ba espace penaki na s'exprimaka. Kofi agua Kofi miziki ne agu tolinga yango na osa mbongwa biso oyemba na motu na nzembo nino esepeli so nanu maninga boyebisani nga nayeba mahaloba nini oyo bakopesaka mwasi oyebisa ye ke olingi ye akoluta ndenge moto nanu alinga te na mokili ya nzambe ai na mokili ya halabo oye akomprendre ke okomaka somalien soki azali te yokomaka komilela yo moko na ndako pinzoli ya motema miso mpe ekomonaka te ontei ya molimo ekoma kalamu e moke moke boye mwana moto akeye kaka mpona bolingo ya moto linga molingami oyo mama ponelanga tika koyisaka ngai wayo boye olinga no nzembo afana fakwata futa yo otikaka Kofi kaka boye mpona voyage te ngai nazalaki na temps de jeune te bagarere mama na chanteur Indu Sankara grand danseur ya mouvement mpona te koso otelemi wana badanser koto so abi bobina aponaka 4 personnes 5 te 4 abike biso moto oya mpona question abi guerre na maison mère guerre na cultura mamachan batie pembeni tobina pang bang pang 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 bang pang bulule yango elongola basemaine na keke ça va depuis totika devoir kaka tosomba baketch uniquement ya bulule baketch ngo batika 10 10 na bokasa boye yango eza kaka mpona bulule bulule bona na shero akolongole semaine depuis so bulule wana toyaki 5 heures bébé J3 alaki yango bébé J3 kolanda gayaka wana ata na loketwa ye mpe namonaki raba majer raba majer yango tokotika bébé J3 gada se ozo comprendre blana na pointe bébé J3 echecheri. Mais est ce que bébé J3 longwa mpo na yo na quartier latin? Awa Pierre Master. Tosala biso je crois toyebi tolobaka te nzoka ba pire. Oh, bando sola na bino. Ya mabe. Oh, ntina ya yamba bebe J3. Ya mabe. Oh. Ya faux. Totambolaka na biso. Suspense, eh. Nga ntina yamba bebe J3, bebe J3 penza azalaki penza catégorie. Ah, ce sont les spectacles mais les conséquences sont réelles. Réelles. Ken abundi na ndeko na ndeko ta ken moto abuka ye liboko eza réel. Mais c'est la famille après bakodame parfois mama ti. Voilà Blana Mosaka, orchestre directement voyage nayoki Benin, Maroc. Qui est derrière toi? Nzambe na Kimbangu. Lo Kimbangu j'invoque. C'est nos degrés. Eh, biso kuna babelelaka. Sponsor aza te. Nzambe na Kimbangu. Merci na papi le roi carte limité formule ya suka moto aleki roi Maroc na roi dollar na compte ba bancaire ye moto abengisi nga na Maroc na osala mwa playback na Benin José Ndombe premier ministre. Na Benin oke quand? Benin janvier. Benin janvier bon Maroc. Maroc le 26 décembre. Le 26 décembre. Album Brazzaville mpe tozobi. Brazzaville quand? Na Kolwezi tobeta. Eh, nako faut décaler date ya Maroc. Hein. Kolwezi le 25 décembre. Bon, bozo ba contrat. Hein? Bozo ba contrat. Il faut repousser. Bozo ba contrat nini? Na lokosoko. Mais il faut président kasi il faut toi le 26, le 25 Kolwezi. Totopusa ngo tobenga topesa te. Topesa ta décalage ya ata ya 5 jours, faut to Mais bureau faut esala yango. Oui, faut revoir yango. Kozala nyonso na mutu te parce que oza déjà otuni Amérique latine te. Amérique bokeka. Amérique latine tokende na mois d'avril. Amérique latine na pays République dominicaine, Mexique, Colombie na Cuba. Eh. Ba mobali ya soni ya bayoki vrai rumba wana. Nde epesi biso. Ba Congolais pe ebele bazalaka kuna. Crocodile de la Colombia tokende kotwana. Na Mexique wana na ba République dominicaine na ba Congolais ebele bazalaka. Mutana succès na mboka wana le roi Pepe Kale. Ah. Na Zaiko eh kosala. Ah, na République dominicaine. Surtout na Mexique, na Colombie. Ya ya Londa, eya kovandela na mboka wana dega. Il faut okende te. Écoute, Djerba, père na biso te moko. Voilà Blana Mosaka, tokomi déjà koshite ngonga eza ngonga obi ozokende na prière. Blana Mosaka oko aider biso, toyebisa ba monde entier numéro 1 ya musique congolaise eza na. Numéro 1 musique congolaise. Luambo Tabu na Kale Jeff. Mutu moko kaka. Obi? Olobi kaka mutu moko. Kale Jeff. Kale Jeff. Donc numéro 1, Kale Jeff déjà akufa na ye. Na bato baza vivant. Ne meurt jamais. C'est na ba artiste baza vivant. Ben. Na ba artiste baza vivant. Numéro 1. Mais ça catégorie par catégorie. Championnat par championnat. Banda Kofi. Kofi abeta na bango championnat moko te. Est-ce que Kofi aza na bango championnat moko? Totie déjà na classe ya lelo. Ya aza na championnat moko na bango te. Ya hors série ya na championnat na te. Yo check kuna na bango nde. Bon na génération O numéro 1 ezala. Fabregas. Ah bon? Génération oyo eza génération Ferre na Fally te. Bango basu likolo. Génération oyo eza Fabregas. Nga alobaki de Wendo ti na mwana suka awa. So che de Wendo, Wendo pa kufa. Longola bato bakufa. Allez Jeff kasi. Tolongola Jeff bakufa te. Tolongola bato bakufa. Longola bato bakufa sikoyo. Nayebi te, yo nde moto okopesa ngai te. Fabregas. Na génération oyo Fabregas, na génération oyo wana Ferre Gola. Na génération na mosusu. Ferre Gola. Te, awa Wenge. Awa Wenge. Oh. Oyebi ke eza JB na Wenge. Nabi mutu moko. Voilà, très cher ami internaute, tokomi na suka, tout simplement. Blana Mosaka, le temps à s'exprimer et puis ayembela biso ba vocal na ye oyo atie na kati ya album na ye. Et pourquoi pas bambote na ye, et puis place azo répéter, moto oza besoin libanga, oza besoin nini, ba contacter yo numéro contact na yo. Libala mboka ya plaisir, pourquoi toujours nga nalelaka oh, baleki na ngai ya quartier bapesaka nga respect, bango nde bakoma bambanda na nga, oyo mobali ya soni oh. Ah, ndenge balobaka, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV.